para tambo con ale, ok para tambo. Ok para tambo con ale, ok para tambo con ale dide, anu se paulo ngakude. Ok para tambo con ale. Coucou, fini la solitude. Solitude et Sili na kati ya ba diaspora. Si tu es en moko, live together original. Ya la danoise, yewana liboso na bino. Bande konangai, solitude et Sili. Boya ebele, tozali na site de rencontre. O ezali très sérieux. Pour na ba relation moko. Très sérieuse. Alors bande konanga, yom tozo luka mwasi, yom tozo luka mobali, n'hésitez pas, boya ebele, ezali na âge limite, à partir déjà il y a 19 ans, ti likolo bande konanga, sokozo se ceinture sel, o luka mobali na église, o luka mobali na ba fête, o luka mobali na musala, ozwate bande konanga awa okozwa, o luka mwasi ozwate awa okozwa. Bande konanga, boya ebele, bo contacter la danoise na 0044 74 59 62 51 17. Okozwa la danoise, boko solo na ndenge ya bien, okozwa mobile ya bien bande konanga, n'hésitez pas, site ezamoko original, live together, love sur love, 100% anonyme, inscription zali gratuite. N'hésitez pas, venez. Nazo Zelabino, Bozali, bienvenue. Ba love. Mouah! Ngayoyo, nazoluka mwasi ngayoyo, sokolo takinga na ndoto, mama yaka tolingana na biso, tomona baparent ngayoyo, ton futur mari ngayoyo. Sokolo takinga na ndoto, mama yaka tolingana na biso, tomona ba pasteur mayo. Hello tout le monde, la famille sous les baobas, la pesibino bambote belé, nazo benga bino bo s'abonner na site na biso ya sous les baobas et puis na live together en tout cas boye belé surtout bana na biso ba jeune fille na biso à partir ya 25 ans ti likolo boye vraiment belé bokozala décider et pas ya sous les baobas yemoko ingénieur, sans oublier maman maréchal. Donc, au Bendibino et Belé, et ça, joli batinissa, joli batinissa, en tout cas, bambo et Belé, papa les sages, maman les sages, bino nyonso na Bendibino, Ouenge TV, na mon épée vidéo, on appelle ça la sport. En tout cas, na Bendibino, boya vraiment et Belé, boza, décidé, na souhaité bino, bon week-end, na bino, quid mada, Moulaja, Mario Moulaja, Bah bonsoir, bah bonjour. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise, voilà. Bambo te belé bisika biso bizui bino, bozala bien, tozala bien. En tout cas semaine malam na bino nyon surtout. Ba yenge na bandi comme ça PV à longo. Respect. Na ba chef coutumier na biso, boboto, coucou, bondeko. Na bandi comme ça église catholique, voilà. Shalom, naba homme de Dieu, ba chantre de l'éternel, ba shalom et belé. Binonyo sont toutes tendances confondues, bambo te belé, wana mamale qui n'a la danoise, bozana se ya sous les baobas, les araka bongo moi kopati, na biso moi café, moi vin blanc, vin rouge, et les kalango bien, tokos nandenga mukiete. Bande konanga, voilà bandeko bomoni photo oyo, na eli boso na bino, pona kozwa moi éclaircissement ya photo, batu ebele ba benginga ba tuninga la danoise photo ya Kevin oyo bakangi Kevin eza ndenge nini. Alors il fallait kokende na source ka ndenge bolingaka kokende kotuna vraiment place photo oyo uti na ndenge ye moko lesego a publier photo. Voilà bande konanga na lingi na éclaircir bino tellement botuni ebele na lobi non. Ceux qui n'ont répondre neti moko information et kokoma vraiment té. Alors beau partager, beau s'abonner vraiment bande konanga.
soki ozozwa sous ba notification nanga te vraiment désabonner réabonner lisusu et puis fina cloche de notification soki tango mosusu lobi la Danoise azoleka te non ezali que si tezwaki problème tango ezongi ezalaka vraiment na mbilinga pona bozwa notification alors bo désabonner bo activer lisusu et kosala kitoko makasi. Alors bande konanga vraiment photo wana bozomona ya Kevin eza lisolo mulai te o nazwa temps ebele pona ko expliquer bino non. C'est juste que Kevin na photo wana effectivement azalaki na boloko année passée na début ya corona Kevin bakanga kiye na prison pas na garde à vue na Afrique du Sud pas ba tcheke na prison te mazaki na garde à vue mais moi si na le sego ayebite pourquoi ba tcheki ye ya yebaki te et puis ye pas yebaki na ete ke bakanga ka Kevin. Alors tant makambo nyonso bimi na ndenge sikoyo kopanzana et comme pe na milliers na bango pe ya ba South Africain na ba milliers ba anglophone ndesko garçon moko yepe azalaka parmi ya bato batiaka pe na garde à vue boyebi bilo moso okoti na garde à vue wana ba aussi ba kota na ba prison na ba garde à vue balongola ba tu ceinture balongolio babotolio téléphone bazubilo kono nyonso to jour ozobima nde bakozongisela yo. Alors garçon na comme dossier na ye komaki de na suka il fallait esko abima na ye akende bazongiseli babiloko wana nde Kevin asengaki est-ce que moi ezate ka okanga ngai photo et puis nazo glisser nazo dicter au numéro oyo eza ya mwasi nanga za na Congo omeka abenga yo bosolola na ye parce que naza atindela ngai mwa mbongo pona likambo oyo yo yebisa ka bongo loba na ye ka keno likambo o na lingai na sala ebeti poto donc naza na garde à vue bande kona ngai likambo nini oyo Kevin to analyzaka taka nde to analyzaka likambo nini oyo Kevin asalaki bakangi ye et puis azokende kopesa information pa ya AXA azolobela garçon wana likambo oyo wana na ngai na sala yo po yebi yango ebeti poto donc ndenge za wana il faut naza na besoin ya mbongo donc ata soki na bimi yo yebisa ka ndenge wana parce que awa eza siko likambo ya mbongo garçon na pe azu photo chak abimi pe abengi pe AXA asololi pe na AXA wana bomonaka bayebaka anglais balobaka français batamboli mona mikili mo ebele bazape na Afrique du Sud AXA surtout anglais na ye mingi abandai koyekola ngo na Afrique du Sud na zape na bato oyo balandaka ye bambote na bango ebele à partir ya bambujima ikuna bato za bato balandaka ye babenganga batanga classe moko na AXA na Afrique du Sud na lekine bazoyekola anglais. Alors ayebisi AXA alobisiko garçon n'a pas le bon ye asukaka na niveau wana après AXA eko rappeler lisusu ayebisi OK mais numéro de ezolekate et le lendemain nango car soki na poko nango ba eko bimisa donc azalaki na détention je crois ya ba 4 heures ou bien 5 heures bien 6 heures du temps na prison parce que les sego azo monda jour wana teke mobali ne alalaka na ndaku te ayape ayebisa eloko te ke agenda osala copie so copie ya nini bakangaki ye ndesko garçon atanga moni makambo nyonso bandi obima ye na mutu na ye nenga kenda na ye ayebika ke jo wana tozaki na ye na selili moko aza mwasi na ye azala na Afrique tanga ye komona makambo na ba réseaux sociaux ekoti pe na ba réseaux sociaux na bango ya ba anglophone nde sikoyo aye ko contacter nani lesego nda ye ko solo na lesego aye ko tuna ye ko pesa ye pe lesego photo abeteli siko lesego li solo ke mobali na yo na jour boy na date boy na heure boy azalaki na détention donc abenga kanga na yebi AXA wana na solola na ye na yebi mungongo na ye donc omoni sikoyo ba bibelema wana nyonso et comme sikoyo kopesa quand même lesego à comprendre mobali nini oya bande ko vivre na kati ya ndako
Donc et pas ya lesego Kevin azalaki mobali moko sérieux, tendre, sans faute, vraiment douceur. Mobali wa lingara ndaku na ye alingi mwasi ne bazala bien, alingi makamyo chose ala bien, mobali wa azana ba projet. Donc pour na lesego Kevin azaki parfait. Mais tanga komi komona na makambo ndenge bimi na sikoyo ba photo komi kokweya bato babanda osa ba bêtise dans des blocs mona pe mwasi wana mususu chipo aya kobima donc babiloko wana nyonso ndenge eye kosala nde place aye koloba keno en tout cas mobali na banda ovana ne na ndaku azalaki nde mwana ya lion oyo ezake ozobokola mwana ya lion lokola azabimilo lokola nyao nzoka nde un jour mwana lion akokoma lion akobongo e mwana nkoi pardon tango ozobokola mwana nkoi ezokola ozobokola lion kako ozokola bokola mwana moko ya nyao na ndako twiki mais mukomso koyeba pete ke manzaka na ye ekomi kosala ke ekomi ekota ke bimaka okoyeba te mukomso kwa kaka asuyo nde makambo Kevin asali lesego yango la bande konanga épée d'éclaircissement ezalaka bien parce que photo eza partout et panzanaki batu bazobenga la danoise pour nous zolobate Kevin est arrêté photo ngo est-ce que photo oyo eza monté eza ndenge nini non photo ezali monté te photo yana ezali et puis les sego ko tia commentaire alobi omoni ne bakanga ka yoboye tango koya sous en Afrique du Sud au tchema kolo awa des places ba oya sous ko kanga la même chose mais na mayelo Kevin azanango en tout cas Kevin azonga ne sous Afrique du Sud té et puis ndenge Kevin bazawana na axa ba signé yo mana bango donc ipona bango ezaka kanzambe nde mutu akokabola bango bon nzambe wana tanto lobaka nzambe akokabola bango nzambe wana azali yo azali ngai azali ye biso pe na donc parce que toi na pouvoir nzambe lobi ke biso tozali to donc tozali ba représentant na ye donc maloba na biso pe tango ezako kota ba prière pe toza ko sala pona nzambe sala pe justice na ye na ba vie ya batu parce que na se mabele oyo désordre et koti na ndenge et belé bande konanga et trop c'est trop des autres et continue et belé injustice et commis donc et commis makasi et loko 1 plus 1 ezali sous DT muta komi ko pesa réponse na ndenge yemoko alingeli bande konanga vraiment yangwana ngalobaki non il faut na ya ko éclaircir bino selon ba source oya vrai oyoke ndenge photo wana ebimelaki tokei totuni ba pesi explication wana yango pe na liboso na bino boyeba mais ezali pasi na mawa nyoso oyo aksa zo mona yango te alors bande konanga moko na bandi ko ya ko conclure na lobi bomoni balobake ba masumu mususu ba para na biso basalaka bana mutu bafutaka yango nazali ko juger mamo langité paix à son âme na yebite soka salaka bolamu ou bien salaka mabe wana yemoko ayebi na place azali mais kotala ba fruit oyo ya tiki na mokili okomona penzo koloba est-ce que ba parents oyo baliaka ba raisin baliaka ba manga baliaka ngai ou bien ba koko na bango baliaka biloko mabe pona batika bana ya boye lokola ba aksa lokola ba nani oyo mususu oyo ba kecha ozomona ka bango na bango lelo ta mususu to lobela sous likambu ya eniste menispe aleki na vie moko ya débauche ya mabe ya bosoto ya moyibi bana na bazaki miyibi koyiba même ba mbongo ya minene enisa bande koyiba donc maikala bani ndenga zana za mutu moko maikala mbaika nde bomonake aza mutu moko fo aleka na repentance ya makasi na ba bongo enisa bande koyiba azopesa maikala mbai enisa yiba afutela maikala mbai tike bakenda kovanda na Nigeria bandi ko mai kalambai wana ni sazaka na 16 ans aza non mineur donc nazoye bate bazaki na vie moko mobulu amema mai kalambai bavanda na Nigeria mamola ngalela zo avion ye moko akitati na kati ya Nigeria pona ko sala tuke mwana wana bacha na avion akimata zonga bandi ko tala ba mikumba oyo bande ko mona mama wana abande ko mema
et puis ta ayebi ke mobali nende bande ko loba ta mususu azo memalera bon mobali na kufi donc il fallait maman na pe akende amona ikalobi na kokoka na bano yote na église na koya koyoka soni c'est le moment bano la mususu ba ya ko sambwisa ngai. Donc bande ko na ngai vraiment paix à son âme, mais en tout cas ba désordre o bana on a bazana ngo bolanda ba mate on a bazoya te parce que congolais bolingi kolanda voix lo barakitoko azote na français aya solo penza bongwani boyina boy bande ko nanga te pona mutu oya bongwani penza oya solo penza mutu abongwani bande ko nanga eza pasi pono yeba totika kokosa oromono zo sambela bande ko ngamu ko ikomelanga pasteur moko zo benga ngai na lobité na tchena ba prière bandi ko na tchena ba prière non mona e penza netike nazo mona ke pasteur ko mais tangu na e kokota pa na mozindo pasteur moyibi ya kosakana te batu nyoso nazo tindela e kaka kosenga bango bambon na tindeli e mwasi moko boye kaka na Lubumbashi kuna bandi ko linga mwana mwasi ya batu bande ko nanga bo sala donc ngai mo nde naza bona bi non mais to ko ndimela pasteur nini otali boye pasteur azo ba kutu azane simple nga naza nga kutu d'église amundene te biso bata ba église amike batu bayeba ka biso te nzoka nde biso tozana bonzambe bande ko lokuta na mutu église amunene na mutu église amuke muta ko ya ko ndimela et commis vraiment dans na ebité soko zala na ba myope soko talela ngona ndenge nini donc nazo yeba te. Et ça vraiment compliqué. Donc, en tout cas, lobby qui donc, toyo kabangote na maloba, tota la bakambazo salate, ok. Mais tant yo kuno yo na maloba bandi o linga yo. Est-ce que kokende kaka? Abandi ko sengo ba 1000, ba 500, ba monta minene. Est-ce que kokende kaka? Ou bien bandaka ko pesa yo moko tikala na zéro au futa nda coûté boni na ba poto ah ba msu ba futa su banda coûté ba komi na ba crise ba pasteur ba koti bango ba nyongwa minene ko futa ba sale église ba biloko belé alors que boko ke samba na bino pe na parc. Est-ce que vous êtes obligé ka bo futa salte boko na parc bo sangani na bino bo vandi on esili bo sambeli so botiki salte na parc bo lokoti muna mtakene sika na hein. Mutu pa osala bino problème ezate nzambe pa oyoka bino. Yango na bande ko ngai vraiment bon voilà quoi likamna yaki po na éclaircir bino et puis na moi na porter moi conseil muke donc pour na Kevin na Axa vraiment toko lemba te oyo amoni ke alembi nde bino ba congolais bo lemba ka mbangu bo lemba ka trop mbangu. Boligi makabo sika nouveauté sikoyo komi makabo Gabriel sikoyo komi makambu ya boy sikoyo komi likambo bokiti Gabriel afingi ba mama poto bande ko tika ka na démarrer kana likambo Gabriel ngo pour na monter na sel ngo moi vidéo na mema bino moi muke na moi ata 20 minutes concernant likambo ya Gabriel o ya théâtre sikoyo bande ko nanga c'est quoi ba mama poto bozo zanga eloko osala botombo keli yango bokomi koloba parce que bozo zanga eloko osala puis bosa ba analyse mo ya bidon. Est-ce que tant Gabriel a fungoli munoko na ye ngana zalaka fan ya muta théâtre mon côté moto ngana zalaka na ye fan ezali vie de loin na pesa e conseil moko makasi na lobango ti lelo vie de loin alinga koyoka ngana conseil wana te lelo na omona ba conséquences à vie de loin. Est-ce que comment ça ngai passe ngaza so na pesi mutu conseil na zio pena personnel boy malobe bimi ya zongo mo en considération na bonde la vie de loin na vie de loin omona ngama ye misezo kitanga ko zonga na Congo te lukwa yo tiema kolonu na poto awa tikala tim kolozwa mukanda zonga poto mama titite na tie voiture na mai tindelanga ka mwambongo na ngamoka mukena kende mama na sela tenga bi voiture na mai ko saloni ni vie de loin ya tikala awa assurer vie abana na yo mais lelo ba tala bato ba théâtre ba tikala bazwa mikanda na poto bango wana ebele ba oketonga banda kuna kisasa bino bomona bango bayaka kosala bino mobulu bazwi ba mibali na bino oyoki kingandi wana muta théâtre azu mobali na yo baza wana ebele
bazozo ba mibali na bango moko po nini oya kisasa bazozo sikoyo ba mibali ya bato na kota sikoyo mwa muke na profiter kana oyo yaya mais na koko zonga pe na salela pe na réponse à Gabriel entier maintenant lo bata mwa muke bande ko na ngai bana basi obozo mona ba théâtre wana soki lelo basali ba théâtre wana te est-ce que bino bo pesa wana biloko ko lia bino batapoto ebele kutu boza na poto le msu bozo koka ko supporter bande ko na bino te bozo koka te parce que bolembi bozo koka te parce eleki alors bato ya théâtre wana so lelo basali musana bango wana te obo koma ko diaboliser banda tongo ti pokwa bino bo pesa bango biloko ko lia bino bo ko supporter bango bo supporter bango te boyebi ke na mboka na biso social ezate boyebi ke na mboka na biso pona kolia il faut oluka ata kindumba fo sala ebele ba ocha munoko awa na poto so bozaki na Congo bolinga bosa kindumba ti même ile msunga ba opela danos na ngena sa kindumba ti boyo kati na ngena fanda ka bongo na liate na cha poudre te kabelo te rouge à lèvres te na vandi kaka te tokosana parce que oye poto obandi komona baninga neti bazati na te parce que yo zo sala musala moko boze infirmière ozui moi occasion sala moi formation bandi kona ngai moto zala rapé honnête na ba vie na bisoti ba fi wana ba théâtre wana ba garçon na nyoso basaka ba théâtre wana est-ce que bango mutu bayaka olinga mibali na bino et bien bango nde ba garçon wana bazakuna bango nde balinga bana na bino basi o bazar même temps ba mise banda ko beta aw so yo pendo éduquer moi na no bien na kati ndako kelinga musicien so yo pe maman éduquer bana no na kati ndako kelinga muta théâtre boniko yo soko mobali no penda za na éducation bande ko nanga te na suka awa na ko sala penza video mobimba ya Gabriel wana ndenga fingi basi apoto mais po nanga fingi ngate au finga ngapwani afingi ba oyo balanda ka bango afingi ba oyo balinga kolanda ba vina bango nda fingi bino besko yo mama mobo ya poto faino kaka Gabriel afingi ba mama poto le danezo monde Gabriel afingi ba mama poto afingi yo te afingi ba oyo bazolanda ba vina bango ba mama boni bazana poto bazana bakisi bo fait pas bazana poto bolo bate ba mama boni aba osala ba bêtise ko sakana te awa na poto bazana ba kisi bazo donc ba kisi penza bazo bima na mibale ba kisi bazo ke osala ba ki pede ba musu bo ke sa ba ki lesbienne po bazo ba bongo kombe ba na poto silence absolu po bazana poto mais bande ko mlo ba na Afrique bazo nyo kwa maboye mobali o penza azo se respecter azana projet na mwose na poto azana souci ya bana na ye azana saint esprit na kati na ye azota mwana bonzambe mobali wana pe boye sanga a okende ko bimana Gabriel ou bien ko bimana mama Moseka ou bien ko bimana ba Barcelone d'abord tango ke non ki sasa a okende mone la bango place ni oh yo pe ozo la valeur yo pe place o ke komela café ou bien nganda o yo ke kota na kin Gabriel a ko kota ngote déjà droit d'entrée tam so eza 5 euros 200 euros a kota te za niveau na été bilo bokena na poto boke komi kitisa bilo mo bokena niveau ba ta théâtre boke ko bazaka na banganda na bango place bagenda ko mona bango bilo mo mibali bokomi ko luka bango na ba Facebook bo pesi bango mama éduquer mobali na yo Gabriel azoluka vina e o éduquer mobali no te ba ke kuna ba kangiye soki boche munoko ba fingi bino bodima parce que vous avez mal ba mibali bino baza mal éduqué ba mibali bino baza ba mibali moko ba pantalon pété baza bazoba bazo lenga partout ngai la danos mobali ngo bimi na te na muta théâtre no ya kutu ko ganga te na benga nyoka mbala mona nda ndako ezaka ya mwasi na poto je te chasse je m'en fous ce que les gens vont dire je m'en fous. Cela veut dire que na okende ko benga kutu muta théâtre ngo obio banda ko sam c'était ya osala musala nae même atane batu ba bwa kaka bino wana ba Gabriel bani bazo bwa kabino bino mo bata poto mbobenga bangoti bwa kangai bino boy mona batu théâtre Nigeria ba bwa ki batu théâtre ba Nigeria bo mona ba bwa ka ba star na bango ba bwa ka batu na banana ba théâtre na bango bino batu bo banda makamba balibanga wana o ba yemba ye
Bo ekomaka mutu wana bayemba mutu bayemba ya koma lokwa soki nani mutu baboka kaya koma lokwa soki eloko nini. C'est quoi ça? Bino moko botika bana wana basala ba théâtre na bango bazwa ba vie na bango. Écoute baza bato ko féliciter. Baza bato ko féliciter bazo sa théâtre bazo lu ba er mo pe ba apportaka pe un plus. Bazo longa bino pe balongola bino pe solitude er mo pe ba apportaka un plus na ba éducation to boité malgré ba comment ko tengama ko lo ba bêtise pendant été kama Congolais lingi bêtise. Ce qui boye libino makamate nga na sali vidéo kitoko ya échec. Vidéo kitoko ndengwana bato batali yango tela muke me combien bazui eloko mutuya na kati wana. Mais ceux qui baye libino kaka rando mutu boka sali boy moko bo tondi bo komika kuna kaka ba live kuna kaka bazolobela non ba mama bo doser bo yeba pe bozo kende wapi te yaya bo yeba pe bozo kende wapi abambu les okula ba 50 beti ba 55 ans ba 60 ans buzaka na buzoba tikata Gabriela finga rabino c'est normal bokoma malili asa na raison bon soki oza bien on a poto makamyo oza bien mobali na ke na olinga bango poani bo mituna rapeti poani mobali na ke linga bango cela veut dire que nga naza congélateur tellement moi likambo finga bango te ba luka vina bango no yela bino bien na ko expliquer bino très très bien botika bana batu bazana socialité bazo luka ba vina bango botika masolo eze belé makambo eze ko lo belé botika bango eza esengote eza bien te ngana oya ngam na oya opesa réponse ya Gabriel na oya opesa réponse baba omona pasi bo bebisa ba misala na bango bozo bebisa ba misala bana bozo bebisa ba misala ya ba congolais pour rien ata musique yango pe eumeli pe solution malunga pesate bozongisela bande kwa musique babeta pe na bango bali ya bambo bazwa mbongo parce que il y a plus misala na Congo eza passé modèle ezo kende loko moko te y a rien bokotika bande ko na bino ba souffrir na lelo théâtre bokomi ko diaboliser bango mais ça c'est au juste tozo kende wapi boti de la bango bambongo kasi boti ndana ba famille na bino quand même oti na bango msu moi 50 moi 100 moi 20 moi nini aliango lelo lobi osana ngoni osana ngwe logo te vraiment voilà c'était ça boti kala malamu coucou hey wana boyebaka live together yes ba obenga nga ba lubilo danoise moi si mo boye alobi na nga zwa libale pa na yo ça fait maintenant une année et 2 ans à peu près azwa libale pa na yo aza bien babala nga bikombo na ba pianga kutu kombo na oyeba lisuke donc bandeko na nga bo mona donc mabale za na soldat ngo boya ba papa ba mama boya na live together wana site ezaka moko na milieu na biso site ezaka moko la danoise originale voilà original donc voilà quoi boya kokomisa na 0044 74 59 62 52 17 aux mobile ya mwasi ya mayele ya bwanya donc soko ye yo moko opona ya mulai kakayo mobile ya mukuse kakayo mobali ya costo kakayo ya nzoto mike kakayo mwasi ya tolo minene kakayo mwasi ya sima munene kakayo mwasi donc aweza nyonso mwasi intellectuel kakayo ba musuba mibali musuba linga basa bazoba aboyi mwasi atanga mingi alobi non chez moi l'enfant mwasi faza na niveau C kakayo mwasi mabota kakayo mwasi stérile kakayo donc nyonso ezali alors boya ba diaspora ya Europe ya Amérique du Nord ya Canada ya Australie bo bengala danoise je suis là pour vous je vais vous satisfaire au nom de Jésus Christ de Nazareth botikala malam bye bye.